Go. Bana bana Grèce, bana monde entier mobimba. Heure napeselaki mpo na bato Angola, bato bakotaki nga doute. Misusu baboyi nga, misusu bafingi ngai. Botala lelo degre ya bana basi degre ma bazosala kindumba, bapesi papa ya ndako sida na kati ya mboka oyo. Mboka oyo yali kaka ke bato bauti bangola na bandeko na so bauti ba Kinshasa, kindumba eza ya jete na kati ya Grèce. Na Grèce bor ekoma nango ba 3 euros 2 euros. Donc na babutu so olingi ozwa bor wana mingi ba 2 heures 3 heures okutana na bor ya bongo. Boyoka siko bino moko, boyoka bino moko eh, boyoka bino moko, boyoka bino moko masolo yango ndenge ezokende. Fungola bor wana bayoka nanu. Fungola Bana bor mama bozali bayoka. eh, lisolo ya lelo ekwei na Grèce. Ozoyoka? Boya koyoka epitopale esali na Grèce. Bandako ya connexion. Bandeko na biso bawutaka Angola ya basi makambo basali. Bapesi papa lopango maladi. Boyoki yango? Bino moko boyoki yango? Bango Bino moko nyonso boyoki yango? babimaka na Basi mobali moko bazowuta kaka Angola, mpo mobali Kinshasa, akooperaka. awa na Ayaka na Grèce mwa bazosala bakalete ya kindumba babiere, makasi. Surtout asombaka na mwa pa, na soso na bapapa ya ndako. ndako bazosasa Bango basi nyonso oyo babimi mwasi na ya mobali ya libala, moninga. mobali alala na kati amonanaka Bosimba te, bokebi mwasi no bandeko. akoma ndumba Bandeko abama yango balandaka nga na kokata ye Grèce awa donc lisolo eye. jete. Oyo eza Soki Grèce, ofandaka donc na oyo eza ndako wana Elada. okoyeba kaka na ndenge façon bazolobela. Bozoyoka? Bosimba bokebi batu bopanza yango batu nionso ba na Grèce bayoka bakeba bakeba ndeko abiki na mayi ya Turquie aye kodinda na mayi oyo ya basi bawuti Angola bandeko à vous les claviers ezalaki ya bino molobeli ya ba mama molobeli ya ba papa oyo ayaka kaka ko defendre cause moko eza noble après avoir koyoka louange na biso kokumisa Nzambe na biso na loyembo. Tokoti na masolo na biso sikoyo masolo ebandi epuis pe awa makambo ezalaka ka minene Donc bino moko makambo boyoki ezalaka deja ka minene boyoki deja Nzambe masolo apambola yango yo. boyoki masolo yango ndenge ezokendele boyoki masolo yango quand même boyoki yango ndenge bana basi bazowuta Angola bazoya koteka nzoto na Grèce basali kindumba trop na Angola batuli donc Angola mbongo ala su te tika toya poto toya kobebisa poto mais eza bien te yo papa ndaku Zala prudent soki nanu ozwaki maladi te zala prudent na basi ya Angola bazo bebisa mokili mabe surtout basi ya Angola bino bozo sambwisa biso ba ndeko na bino bayaya te bayaya balaka na bango be me bino basi bozo sambwisa biso na ndenge mabe bozozwa ba bor bozoteka soki ekomi na 3 heures bor ekomi 2 euros donc bor esambwe do na mboka oyo. Bana bana Grèce, bana monde entier mobimba. Heure napeselaki mpo na bato Angola, bato bakotaki nga doute. Misusu baboyi nga, misusu bafingi ngai. Botala lelo degre ya bana basi degre ma bazosala kindumba, bapesi papa ya ndako sida na kati ya mboka oyo. Mboka oyo yali kaka ke bato bauti bangola na bandeko na so bauti ba Kinshasa, kindumba eza ya jete na kati ya Grèce. Na Grèce bor ekoma nango ba 3 euros 2 euros. Donc na babutu so olingi ozwa bor wana mingi ba 2 heures 3 heures okutana na bor ya bongo. Boyoka siko bino moko, boyoka bino moko eh, boyoka bino moko, boyoka bino moko masolo yango ndenge ezokende. Fungola bor wana bayoka nanu. Fungola Bana mama bor bozali bayoka. eh, lisolo ya lelo ekwei na Grèce. Bozoyoka? Boya koyoka epitopale esali na Grèce. Bandako ya connexion. Bandeko na biso bawutaka Angola ya basi makambo basali. Bapesi papa lopango maladi. Boyoki yango? Bino moko boyoki yango? Bango Bino moko nyonso boyoki yango? babimaka na Basi mobali moko bazowuta kaka mpo Angola, mobali Kinshasa, akooperaka. awa na Ayaka na Grèce mwa bazosala bakalete ya kindumba babiere, makasi. Surtout asombaka na mwa pa, na soso na bapapa ya ndako. ndako bazosasa Bango basi nyonso oyo babimi mwasi na ya mobali ya libala, moninga. mobali alala na kati amonanaka Bosimba te, bokebi mwasi no bandeko. akoma ndumba Bandeko abama yango balandaka nga na kokata ye Grèce awa donc lisolo eye. jete. Oyo eza Soki Grèce, ofandaka donc na oyo eza ndako wana Elada. okoyeba kaka na ndenge façon bazolobela. Bozoyoka? Bosimba bokebi batu bopanza yango batu nionso ba na Grèce bayoka bakeba bakeba ndeko abiki na mayi ya Turquie aye kodinda na mayi oyo ya basi bawuti Angola bandeko à vous les claviers ezalaki ya bino molobeli ya ba mama. Molobela bapapa oyo ayaka kaka kodefendre cause moko eza noble. Après avoir koyoka louange na biso, kokumisa Nzambe na biso na loyembo, tokoti na masolo na biso. Sikoyo masolo ebandi. Et puis mpe awa makambo ezalaka minene, makambo ezalaka minene. Boyoki déjà masolo yango, boyoki masolo yango ndenge ezokende, boyoki masolo yango quand même, boyoki yango ndenge bana basi bazowuta Angola, bazoya koteka nzoto na Grèce. Basali kindumba trop na Angola, batuli. Donc Angola mbongo ala su te, tika toya Poto, toya kobebisa Poto. Mais eza bien te. Yo papa ndako, zala prudent. Soki nano ozwaki maladi te, zala prudent na basi ya Angola, bazobebisa mokili mabe. Surtout basi ya Angola, bino bozosambwisa biso bandeko na bino. Bayaya te, bayaya balaka na bango be, me bino basi bozosambwisa biso na ndenge mabe. Bozozwa babord, bozoteka. Soki ekomi na 3 heures, bord ekomi 2 euro. Donc bord esambwe do na mboka oyo.